na fuka mi pona yo ndeko sala ba émission na tse penza ba genou na se soy mama sila ba yo ko antina ma belle vie nzamba sa charger na bango mais biso tozo lobela bango biso ba artiste oto lobela bango biso ba chroniqueur oto lobela bango ya na kiti penza na kombo Yesu Masia Nazareth pardon tant oto loba makamususu bande konanga pardon to so tant lo makamususu to tika na moi silence to luka kimia to lingi kimia olinga ma belle vie mi me kolobele na nsuté olinga ma sila mi me kolobele na nsuté bande konanga po ezala te olobaki na phase ya malamu me ba komisa na phase ya mabe to tika na kimia ezala bande konanga bozana ba émission bela ko sala ba yaya bozana makambe bela kolobela na mboka na biso bande konanga to tika na bande ko oloko ba boyi to tika ah, autant comme on a. Mais vous ça bien qui. Mais comment vous ça va qui. Mais il comme. OK, répondre la fois le bini. Avec nous mon assis là, mon épée belle va sur la ici bango. Au pire tu as un message, ouais, le bien ça prête, tu vas lui passer prête. Tu dois éviter sur le fond là. Vous là là, pas que ça un message moi ya paix. Moi je peux te passer un message à paix. On peut passer moi un message à paix pour qui met ça là. Oui, toyé. Parce que tu dis qui. Le quoi toyé que ça déjà pas on a voilà. Donc c'est quoi yo bango pe ko basala pas voilà oya yo kana raté na oyo voilà ni boyo kana raté donc ça dit ko sala ba message boye bisa na bato na bino oyo ya lo kwa neti ke une fois neto yebi à l'époque je na souwera na JB babando yo kana o wenge BCBC o wenge maison mère mais banda to comprenant wera na JB ba yo kana ta ba ben sa bato na stade tokenda ate tokenda zaka nde bato banamona neti sai na papa masini toyokana mais bana mona biso toyoda mengu zaka na bangungu amfumu lengi betu tuyangaleri keri ka ko community selamba batuge ni fumu ino keri bouger ah papa uki sadisa bana YouTube, Metro Makengo, télévision, na Suisse. Aujourd'hui, Wankunga Mimbot, Ima théâtre, Mana Mambot, Landa YouTube, télévision. Salon Flori, Mama Moïmoïne. Roger, moi, ya fils lengi ah feroce ya gine feroce makangwe ah Metro Makengo Shadomba. Bonjour, bonsoir, bonne nuit sur Metro Makengo Tapis TV, la télé de réalité. C'est moi votre humble serviteur Giro, autrement du JPM de la presse congolaise. Nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte, on a découvrir nos actualités, artistes, pasteur. Lelo, nous avons une analyse par rapport à Yalikambo Oyo. Il y a des comédiens Oyo et Salamaki, culte Salamaki, pasteur de la foi, invité tous les artistes et comédiens, Bazaki on a présent, mais il y a eu aussi absent César vraiment. Et puis moi mingi na kiltwana donc kiltwana zaki kombo ya réconciliation qui c'est réconciliation kiltwana tout moi qui présente le président Masumu le président Lombi bato ebele ma artiste ebele bazaki wana mais ce qui totalement bien donc kiltwana zaki vraiment basé pour na deux personnes voilà zaki pour na deux personnes oyo bazako mima artiste et comédien na libungi mo mukie parce que artiste et comédien lelo ba komi na deux camps on a deux camps donc découvrir en quatre émissions sur la découverte des ala toujours merci je ne peux pas commencer cette émission sans remercier Oyanga donc sans remercier mon boss merci à papa Metro Makengo Simou Kabaka ainsi que sa femme maman Christelle Mumba
Makengo, maman sociale, maman Abanebele. Merci à famille Makengo Mobimba, je vois Mireille Makengo. Merci aussi à Mifi Makengo, à tout le monde, tout le monde, famille Makengo Mobimba. Merci à Ne Papa Nes Makadi Diatabo, papa na Jonathan. Merci aussi à papa Jokis, papa Jokis Motibele Kuna na Suisse na Zurich. Merci aussi à Mbuta Roger Mwana Mavala, papa Roger Bambotebele. Nayo Kuna na Suisse na Zurich. Merci à mon sponsor officiel Salon Fleury depuis Suisse Kuna na Zurich. Merci d'avoir venir partout Bozali. Bon continuez vraiment à s'abonner à la chaîne Métro Makengo Tapis Rouge TV. Beaucoup à la décité. Merci aussi à Yalidi Kati Amandine Moulasoko depuis Paris. Merci à Lisette Moulasoko Motema Gelor Kisoka Soda Poto Force One. Merci à mon abuse Delix, la blonde fashion. Donc Mama passe, depuis Istanbul Kuna, la blonde fashion Bambou TV. Merci à mon frère Samuel Lufilou depuis Irlande, Moussa Ilankolo. Vous consommez l'album Naïza Wana Banzembo Bezali. Donc vous allez décider. Merci vraiment à tout le monde. Vous venez à tout. Vous avez belé, nena loba mona tanga ba comme na zali et ba tang comme na venu belé vous avez belé. Donc voilà, merci Linda Madi di Christelle Mawila, Céline de Paris. Vous avez vraiment belé, vous avez belé. Merci Nabino. Donc vous continuez à s'abonner toujours, ça m'a plaisir. Merci. En voilà, actualité Zara Moko Oyo, il y a pasteur de la foi Nenga Bingser, Baptiste comédien de Toloba toujours. Bazawane belé bazaki on est belé malgré l'absence à batum sur les acquités. En tout cas et ça la participer parce que pasteur de la foi Azam Moussa Nzambe Aza comédien boyebi à mon avis trop c'est trop par rapport à faire oh il y a si la bisalou na ya belle vie kandi donc bangondi baza semer des troubles ba comme et ba makamu sur bima pona ba comédien ou ba comédien ba kaboli décan et comme une famille bota na bakouk ning bazana ba guerre ekoma entre bango alors surtout bisi la bisalu na Belgique quand baza bana ya papa moko bana président Elombe mais lelo boka bon ekomi makasi parce que bakoma na ba dimata makasi boyi ba site na bango tala makasi SB tala makasi bela petala makasi donc ba artiste lelo ba comédien ba comme ko envier ko kendo jouer na ba site wana nyoso mibali. Alors pendant qu'on jouer kuna ba comment na ba stratégie mo ba comment ko leka na ba émission ba leki mona o asa pour ça jouer pas si là akoya amani ko critiquer ko mabe po ya belle vie or on a besoin à jouer pas belle vie au monde na télévision ko critiquer si la ko mama be po na si la ko créer mo izala rati bon ba tumsu bazolo ba ne ba soit si la nta tinda ba bon to belle vie nta tinda ba bon to ebiti mais et ça là qui Moussa Nzambe passe azali comédien pe pasteur de la foi à lobby soki mambona zo continuer to mais azaki décision que non yé ako kendo ko jouer lisusu n'a pas si la tête et pas belle vite parce que baza ko mema moi ignorance moi libungi moi muki na monde na bango ya comédie quoi ya ba comédien. Donc cela veut dire qu'il faut avoir solution, trouver solution par rapport à Maramon. Athée, azaki clair, azama clair. Akendake pas belle vie, expliquer belle vie, solution belle vie, il y a un problème là si là. Aïe pas si là. Alors il y a pas un problème là belle vie. Mais il lo connu ni ça la rakeno, ba le canaba télévision. Ba lo ba ka ba finga ka kan ba finga ka bonga na za ba kuko ngana za famille bota. Yo ça la bien ti. Moi ça ça qui culte wana culte réconciliation pour batu ba comédien ba yoka ba comprendre et ça la ezala bien ti boza bana papa moko et puis bozo talama ba talaka bino bozo bino na bino bozo yokana te ki mutema mabeza na kati ki mutema mabe na ezongo zo tuna bato soba kende na bandaka nganga basimba ba kiss pour sila benga ya jouer to pe belve benga ya jouer ba comédie ba koma ba guerre wa oleka na ndenge na ngana naza ba cook ngana za ba kuna linga ka famille bota te ngana za boy o paye ngana za famille bota na linga ba cook te tala ils ont créé vraiment ba rancune ça la bien te et on pasteur de la foi tant que homme de Dieu Moussa Nzamba aye a benga a tei a conseiller a pesi
ba message mo ya makasi po toujours bazala ba réconcilier na ndenge moko ya bien ba le deux sœurs wana. Malheureusement tout le monde qui présente sa belle vie kandi na kilt na présence si les ala quitté. Mais je pense message et comment qui to peso koma ba ndenge tozo solo la boye message pe ezo koma. Ngai moko naza témoignage donc témoignage vivant ya makambo oyo. Nga ser si la bisalo benga nga na kendo ko jouer na ko jouer il y a des fois na SB mais esalanga passe dans ba master na bazana ba bela kuna donc ceux qui na que jouer na pas ici là na soit na zo ya beto kutana master na biso na master na nga yo kupusa na pembe na biso te uza bakuk oyo sani na famille bota biso ta ba famille bota tala bota donc ba lobby o isengi ba loba pendant que ngai na yebi que ser na nga to solo la bien belle vie nga to solo la bien si la peut to solo la bien. Il y a des fois peut-être profil na ngai na bela nanu monanité pour nous jouer mais tant que on a peut-être va ça l'appel nanga mais tant que tout le monde ndeko na biso ser na biso na si la bisalo amoni profil na ngai na SB et répondre za ko simbi yango mona benga nga na kendo ko jouer mais tant yo ndeko na ngo za famille bota oye ate yo ko pusa na pembe na biso yo za abaku ko za très oya pembe na biso te tala bo nga mona za témoignage vivant non ba baye bien ngo nga so na ki jouer pas si là na jouer pas benga nga voilà amoni que non jenanga ezalaka bien yango za ko permettre na jouer kuna mais bato musu bakoma ke simbela ba kisi po ba ke jouer na pas si là po ba ke jouer pas belle vie bato musu bazo etinda bakoma ko lekana na ba télévision na ba internet ko lo ba ko finga si là pour belle vie mona na alobela kinga malamu tika na zoya jouer nengo wana ba musu akomo ko finga belle vie na finga pour belle nani si le mona nga et permettre nga po abenga nga na jouer alors ils a bongo te ils qui to côté bandeko na nga bino bolanda ba surtout ba comédie na lobela mingi ba comédie bozolanda nga boyebi o na zoloba pasteur ateya za clair alors bi akokende ko jouer les sociétés et pas si là et pas belle vie okende ko jouer société parce que pendant que bango mbali na bayokanité baza ko mema batu wapi ba te division na kati ya monde ya théâtre ba komi na ba camp ya ba bakuk na ba famille de bota et ça là vraiment bien te bandeko na nga et ça là vraiment bien te tant que ça va message va qu'il sabo et salami pona kaka souci ya bino ba comédien bozonga na nzela souci ya ba comédien bozala batu mo ba exemplaire parce que bo ba éducateur en masse lelo tout monde ba nigérien ba ivoirien ba camerounais ba tanzanien bo monaka musala na baza ini yango musala bango kende liboso baza ko évoluer ba komina ba mbongo baza stable ba komi pe baza ko respecter bana ba société parce que baza zo musala ba na valeur ko finga izate ko ina izate mais biso ayaka na Congo zotala ndeko muninga ndinga zo finga ndeko na ye mwasi utala ndeko muninga zo critiquer ndeko na ye est-ce que ça a un problème tout ndengini eza kitoko te eza vraiment passé voilà bandeko na nga donc il y a bien régi tout botozo interview artiste comédien après qu'il ndenge balobaki mon présence à sai ayaki ba isobe bazaki na papa Johnny Tsaka ba no ba balobaki pona likambango baza ko beta kaka c'était na ba deux sœurs na biso wana ndeko na biso ba sœurs na biso si la bisalu na sœur na biso belle vie kandi bango baza promotrice makambo ebele na monde ya théâtre bango baye ko kabola bango baye bo ngana za ba famille botana babaku bozolanda nga famille bote bozolanda nga bote ninga rigerte bino ndipe bolandaka ba fans bo na poto boza bomemaka biso na erreur bomema pe bango pe na erreur ils ça la bien ti en tout cas on a régi avec la complicité avec Roger Tozawana tout balancer bozo interview na salaki ngambo na salanga pe na salaki interview na salaki na ba artiste comédie ba sai ba lobaki bola nango na kati parce que ato ba vérité to yaka na analyse na ba épreuve na biso oyo ilaksaka keno toujours travail to buka lokuta te tout zonga na régie bolanda puis to zonga pona suite ya émission na biso oui toyé kwani parce que to kiki le quoi toyé to sali déjà pas wana ya kolinga kinya voilà donc sikoyo bango pe ko basala pas voilà oyo yo kana raté na oyo
wana ni boyoka na ati donc ça dit bosala ba message boyebisa na bato na bino oyo ya lokwa neti ke une fois ndeto yebi à l'époque je na so wera na JB babando yoka o wenge BCBC o wenge maison mère mais banda to comprena wera na JB bayokana taba bengisa bato na stade tokenda ate yoko to su exemple musiki saka nde bato banamona neti sai na baba masiki toyokana ate mais bana mona to to damengu na bangungu donc kimia ezali nango kimia ezali esika kaka moi moraji wana ezali kokandeka kokanga yango déjà bandeko oyo neti bolandaka biso baartiste na bino po boyebi banda na babulutu ti na bagénération na biso donc oyo nyonso bozwaki biso baartiste mabe bokokai kotomboka mwa moke na bacomportement na biso ntango mosusu tozosala boye ntango mosusu tozosala boye en tout cas démarche wana yango tozosala po boyeba kozwa biso bozongisa biso na mitema na bino toza baéducateur ya masse bango mpe bajournaliste bachroniqueur bango mpe bazangisaka biso kimi bango mpe bakende kofabrikaka makambo na tutu bango nde bapelisaka mpe moto ntango tozalaka nango ndenge wana te bino mpe bopelisaka moto utofunda bato nyonso baozangisa bato kimi mpa nzambe oyo ezali biso église to internet oluki baproblème na makambo oyo nzambe ayo donc par rapport à la question conclusion nango eza nini la conclusion est simple c'est juste mettre en pratique oyo tosali nini toyoki c'est ça. Maintenant, on attend maintenant la pratique. Là, c'est la théorie. Il faut toucher pratique. C'est ça la conclusion. On a un transport, on a un jeune. message direct. Oui. Bon, Johnny, bonjour. Ouais, par rapport il y a des outils qui vont lancer un message, mais moi, par rapport il y a des comédiens Oyo, quand même, tout le monde va y être. Oui, belé tout le monde va vidéo, tout le monde va monter. Voilà, message nous lancer dans les fanatiques, nous sommes là. C'est à la télé que nous avons succès. Aujourd'hui, nous avons sur un système internet. Internet est pas ça mon succès. Internet est pas ça mon buzz. Mais c'est allé le rôle la chaîne est garanti. Et qu'on a la quitté on a qui on me pour la mon succès dans la chaîne est or à tant que on a la macacité. Mais on va vendre dans mon micro. Et mon coloté quand on vote dans mon appui à malade. Moi je crois que c'est aussi internet et même les biso salité belé. Baokanisaki nakozanga koyokana nde bakolia bakotonga bandako bakosomba mituka non eloko wana bato baresisa nango eza jibe na wera esobe na sese mpe baresisa vi na koyokana okozala kaka na exemple moko te peut-être moi nazomona ke conclusion eza kaka ke soki totelemi te moto akotelema na place ya biso aza te yango omoni kotelema na biso eza lié à travers mosali ya nzambe ntango bino bozotelemela bitumba boyebaka bitumba wana soki boyebi te surtout eza ya satana to eza kaka ya bomoto alors botelema na minduki na bino nyonso oye na spiritualité bao mpe bazala makasi na baspiritualité lokola bangai bapaster de la foi banani lokola banani lokola banani donc il faut totelemaka donc voilà bande ko biso bazali to monopoliser parole mais kozala na koto yaki wa pamba nadi kuna kozala pe ba betolika non bazala koto ba message na tiko ya leo yoka to tikali biso ne to sala po toyoki déjà amen na ba ba sala pe ba o ba ozangisa kibi voilà po biso mpe tozala kimia poso bango baza kimia balingi kozala kimia te bango nde bazangisi biso kimia omoni te ke biso totiki mpe makambo na biso toye mpo nini parce que tolingi kimia lokola toye tosali déjà pa wana ya kolinga kimia donc sikoyo
bango mpe fo basala part Voilà. oyo ayokanaka te na oyo mpona nini boyokanaka te donc cedi bosala bamessage boyebisa na bato na bino oyo ya lokola neti ke une fois nde toyebi à l'époque mpe na biso wera na jb babanda oyokana oyo wenge bcbc oyo wenge maison mère mais banda tokomprena wera na jb bayokana ntango babengisaki bato na stade tokendaka te tokendaki yo kutu osu exemple musiki ezaka nde bato bazomona neti sai na papa masini toyokana te mpona batransport boomona vejoni nayebisi yo ko basape eloko mwa eza na balelo eza na baleki oyo balobaka Oui. Bon, Johnny, bonjour. Ouais, par rapport, il y a un débat outil qui vous lancer un message, mais moi, par rapport, il y a un commentaire Oyo, quand même, tout le monde va y être. Oui, tout le monde va vidéo, tout le monde va monter. Voilà, message nous lancer dans les fanatiques nous sur l'andabine par rapport à ah autant comme on a mais on ça bien qui mais on ça va la fois le bini akina ko mona sila mona ipe belga solo la ici bango o pia ta message wa le bia za prêtre wa le bia za prêtre to yebite so mona ni so la da ba ko sa ta message mo ya pe on peut tout pesa message ya pe on peut pesa moi message ya pe pour qui messala ba on ne ba zo le kana ba internet ba zo le bela bango sila yo kana ta belfi belga yo kana ta sila to yebite so mona to yebite mona ni andeka baloba soki bayokana kana bango baloba leki na batebi ndenge passé de la fois baleka na batebi baloba olaninga ko kimie kota merci e bo kimie mo kota soko kana soko sobe na sobe bayo ate to yeba na mukilio yona no ibata ono akara bango voilà merci beaucoup papa Choni. Merci vraiment aux Akébélé, vous avez vraiment payé Belé à Rolanda toujours émission sur la découverte, analyse sur si la Bissalona belle vie et puis un comédie en général Mobimba. Boumino Boyoki président Sai Nenga Lobby Boyoki Sobe Nenga Lobby Boyoki pardon papa Johnny Tsaka Nenga Lobby en tout cas bande konanga bino vous êtes belé partout dans le monde dans Rolanda Bisso Boyoki Sai Nenga Lobby par rapport à ba buzz par rapport à succès par rapport à makambo oyo sengeli bango basala peut-être que de liboso mes ententes on a bazala nango ba on a ba comédien et longwa et sila et loroni ba ko sala boyo ki ndenge ba lobby boyo ki ndenge ba s'exprimer parce que ba lingi ka ba lingi nde makama malamu ezala ba lingi mabezala te yango biso pe tozawana sima pona ko soutenir bango ba kende liboso balongola makambo ngai bo yango wana ekopesa litomba moko boyo pensaka na lobby sila na belle vie bango ni baza promotrice makambo nyonso oyo ba comédien ba koma ko yinana ba koma ko bakela ba maladie bango na bango boka na ba maladie ki mutima mabezalaka parce que si la bisalo bango les deux personnes wana bana ya papa mo bana ya président Faustin Soukari Lombe to ebité balinga ba mema bato wapi bakena bato wapi ezo sala pasi pe ma bandeko nanga to sungana bandeko na biso bolanda biso to sungana bo sunga sila na belle vie bo pesa ba conseil malamu ko kabola wana eza propriété ba cook o ba famille bota soki bo sangani bo pesa ba so forcément kasi ba kende bo ba sala susu ya ibele ba baksa susu mayele koleka o bazana yango mais tant bozo kende bozo ya derrière wana pona ko critiquer tona ko loba o ngana sa famille bota na ko yana na ba cookte o ngana za ba ko na yana famille bota te o ngana ko jouer na famille bota te o ngana ko jouer na ba cookte bozo sunga te pona nini bongo bino mo bozo kota division na 4 et puis likama ka même ba comédien na pe bazo leka na télévision ko komisa ngai na za famille bota na ko kende kuna te jamais sona te kuna ba oyina ngai onga na za ba kuku na ko kende kuna te ba oyina ngai ezo sala bien te exemple ka yanga moni na pesi un exemple yanga nganta na ngendo jouer na kendo ko jouer na SB so na ba moni nga kaka yo za ba kuku yo te biso boy tolingi biso toza ba famille bota oya ko trahir biso biso nga moko témoignage vivant parce que na joie
kuna na SB puis na continuer à jouer SBC la bisa ba benga nga yebi pourquoi soki Belvina benga te parce que na otolo ba profil na nga na mona ni kuna te mais na makambo ndenge ezabo est-ce que ko benga nga po ba mona nga kuna to mona ba artiste ba koma deux camps bata famille botana bata baku yango wana. En tout cas, merci mingi ma bino bozaki beli ya kolanda biso bon landi bino moko ba artiste ne ba lobby par rapport ya avancement na bango pour ba avancer senga boy. Mais ce qui kama ma bezo zala avancement ezala te mona bato muso azana kisi boy parce que boyokani ezate pasteur de la foi athée azaki clair à lobby clair. En tout cas to sungana ma bandeko bozolanda biso to sungana et kozala ma plaisir. Merci Nabino Mozaki Mebele Olandanga. Merci à l'icône, les Baoba, Papa Metro Makengo Simon, Kabak ainsi que sa femme, Maman Christelle Mou, Maman Kengo, Maman Social, Maman Yaban Ebele. Et donc, merci à mon sponsor officiel Salon Florine, à Suisse Naziri. Merci à Ness Makia Didier Taba, Papa Jonathan. Merci à Papa Roger, Papa Joki, Papa Mouta Roger, Mwana Mavala. Merci Nabino Mozaki Mebele Olandanga. Beaucoup de gens s'abonner, bah vous n'avez partout boza, beau s'abonner, beau télécharger, beau aimer, on est allé meilleure façon de soutenir biso, soutenir nga, sur boza ko s'abonner, boza ko télécharger, boza commenter, boza ko partager l'émission et ça va me plaisir. Merci Nabino vraiment vous avez bien, merci à Pierrette Moki, merci à ma famille Molasoko, il y a Lydie Kati, Amandine Molasoko, merci à Lisette Molasoko, Monté Magelor qui se soda à Poto Force One, merci à mon abuse Delix, la blonde de fashion depuis Turquie, maman m'a passé en Istanbul, merci à frère Samuel Oufilou, Ndendani Moussa Nankolo na Irlande bambote bele merci ba vous venanga tout bozai na Belgique na Paris wana na bozai bele Rose Mieke Blanche Mieke merci à tout le monde et merci à Glodinda depuis Lubumbashi mama ni mama donc bozai moi bele merci beaucoup continuer ko s'abonner la chaîne Abiso Metro Makengo Taperu TV boko za la décité ndenge na lobaka tout est bien fini bien loka malamu eumela te merci et bye.